Bonsoir, bonsoir, Escanioso, Ezoami Bino. Bonne fête de Pâques, Bandekonioso, Escabozali. Na pesimino bambote na bino, bambote na bino. Ezalinga y mamane ki mama tolea ba mama. Ba mama bokota, bokota fenke, tobeta sete. Bokota ba mama nangai tobeta sete. Makambo ezali koleka na communauté na biso. Na wuti kolanda, de mama bandeko, esalinga ba chair de poule bandeko. De mama na bazobeta masolo, ba mama mi balé à Londres. Mama moko awuti kokufela mwana na ye. Mama mususu mwana na ye atia moninga mbeli mwana na prison bandeko. Esalinga histoire o tana landia ngosenga ba chair de poule bandeko na ba histoire o nazobeta bandeko. O ba mama na mi balé ba leki na Facebook bazolo ba vina bango. Baza ba mama communauté na biso bandeko na ngai. Vraiment et puis singa passe komona ba mama o yakufela mwana na eli kola ya milliers bana bazaki na milliers yango a perdre mwana na awa na poto bandeko na ngai ba mama na balobi bazoluka bazwa solution problème na bango pourquoi bana na biso awa na poto bakomi kobomana bandeko pona nini bana na biso awa na poto bakomi kotiana bambeli bandeko ba mama bokota na ose la bino bokota pote to beta sete. Makambo ezali koleka na communauté na biso bandeko tellement ezo sungate ezo sa ba chair de poule nazo partager bandeko ba mama na ngabo partager ba vidéo oyo afin que ba mama na biso afin que toi ba lolenge ni to protéger bana na biso po to lobaka chaque fois bana bazali kabo oyo nzamba pesa ka biso toi ba ko protéger bana oyo ba mama na ngai bokota ba mama na ngai nazo se la bino bokota bo partager ba vidéo oyo. Vraiment, ils ont pu se ngoter au tala ba mama oyo bazaki na ba projet pour na bana na bango hein. Bana ba perdre kaka bana na bango du coup comme ça. Vraiment, ils ont pu se ngoter. Na onze la bino bandeko na bokota bongo to kotala nombre ba to bongo to banda ko beta ba sete nga na partager na nous. Ba mama bo partager ba vidéo oyo afin que sunga ba mama mosusu bazana bana. To partager ba vidéo o afin que sunga ba mama na biso bazana bana na bandako. Bo partager ba vidéo mama ni kazo beta sete ba mama na ngai. To beta sete afin que to sunga ba mama na biso. Afin na kota na histoire ya ba mama na biso ya Londres bandeko na ngai. Na ko beta lisusu sujet ya mama moko. Mama wana vraiment aute ko bota mwana na ye. Oh le na olobela mingi makambo ya concernant bana na biso. Po biso toza ba parents, toza ba mama ya bana na banda. Kunga mama niki na mama ya bana. Yango na mona ki ba mama o tango bazole la etusha kingaye. Yango na ye po ite na beta sete ya ba mama. Concernant ba mama na biso o toza na bana. Toko olobela sije ya bana. Nini o ekomi koleka na communauté na biso bana na biso baza na danger. Pourquoi ba na biso ba komi na danger milier ba mama nanga est-ce que mama zo landanga mwana na yo azaka na milier nini boto lo baka chaque fois to bota ka bana mais to bota ka bitema na bangote mama tango bana na bi elisinga to na tel mama mso ba tongo bana biso bazaka mike to la tsa bana bilamba to zo sokola bango ba mama pote mwana na yo tango akola akoma rebelle he ba mama nanga mwana oyo bota ki azaki bien. Di ku mwana simi mbeli ya kumiko chaba ninga. He mama nanga. Mama msua bike. Ezape bien pote mama mwana no atiaba tumbeli. Vraman. Yona bi kominote na biso. Kominote alolenge nini. Mama. Mama nalobi. Mwana nga atiamu tumbeli. Me mwana nga na prison kuna bongo limotema. Mama nangai. Mama. Fomo pe na Facebook po vandio zote ya ba mama. He ba mama. Na kubeta na osete ba. Obi bana na biso tozo bota. Bere pe mingi ezape na biso ba parato obo kola bana oyu. Erreur ezali mingi ya biso ba para parce que tozo pesa laisser passer mingi na bana na biso na sens nini. Et comme mama yo botaki mwana yo bien likolo ba comportement ya biso ba parents ba comportement ya bakanda kanda tozo bokola bana na biso selon en Afrique ba parents na biso lolengo ba bokola biso na Afrique ya ko beta mwana ta ngana mona mama moko bande ko ba mama bolimbi sanga pongai na sana ngana donc ko beta bana te na beta ka ngai te bana ngai meme ata mobal na ngalo bana nga. Mais ni kiosa différent. Ba mama Afrique bara stress bara kanda ba beta bana. Moi na sose ma be, singeli fo bete ngana za biloko na te. Na ibi nde ba beta bana te. Bandeko. Ngana lo bana mono, na za fo mama o ba benga mama moko na za ndenge, na zo ka bana na ngai, on dirait ba camarade na nga.
nazwa bango te onde ne ba mama biso afri bazaki osale rien moke pou pou a obeta zo ni atayo na mona na miso na ngai mama moko ya afrike mama na lolenga zo beta mwana na onde labo mai mwana ngwa zaki na inane mwana ba neko deranger na kat eglise. Na kati eglise ba afrike mwana zote makelele. Mama beta mwana mbata mwana kweya. Deva batu eh. Mwana kweya mama azwa manza. Mwana soko bandi kolela. Mama zo kanga mwana na ye. Liboko na mwono. Kopo mwana atika ko deranje. Bande konanga. Esungite. Esela inga malili. Na kina kangi mama na boto la ye mwana. Mama azwa manzaka. Koti sana mwana na ye azo. Kisa mwana makile zo bima. Bande konabi. Komunote na biso tozo kende wapi. Tuzumuna lulingi toboko la rabana biso ba mama afrike bo limbisa ba mama na lobite ke ba mama toboko la rabana mabe ezala ba mama mususu lulingi ndenge ba mama na biso na afrike so ba boko la biso na kobeta ba mama na biso afrike bazaki tellement stressé muna mama moko aza tellement na bana 10 mama moko aza tellement na bana 9 na moya makasi ba mama afrike muna zotela ah mwana ngai yena kolesa mwana na nini na kolesa mwana bana na ngai ebele comme ça. Maman Afrique a zo tala na rotem sa bana oué belé belé chaque jour mais maman ndenge ni yango ba maman Afrique bazali tellement stressé. Souba maman ya poto ndé na tala ki souba jeune msouba oloba ba jeune na Belgique bana mike ba jeune na biso bana ka tozo bota. Babi pourquoi ba maman na biso ya poto souki to komi ko sala fo bazwa ka mbongo nyoso biso to sala ba maman toza pe fautif na ba problème sous ces zones na bana na biso ba maman. Ne biete ba maman mingi boko takinga maman ni pourquoi zo ba comme ça toza ba fautif. Bon, tout ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous dit que nous avons dit que nous avons dit que internet avons dit que nous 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 avons comportement que nous avons dit que nous avons ozali que nous avons normal que nous avons dit que nous avons on que nous avons dit que mama atia dit que nous avons dit que il fallait que tu m'accompagnes ba Marc on a obomba ngo oluka oké ko sola ngo na ba hein ba thérapeute pour te ba sunga yo maman bo solo la histoire on est ezali secret ya famille bo solo on a famille pour te ba thérapeute ba aider bino boko ko ya na Facebook maman pour vendre à l'aise et ça peut ka bien nenga tchi mwana muninga mbeli comme ça pour ta communauté moko incroyable mwana na yo tchi mwana mbeli mwana muninga mbeli yo yepene obi selinga ba chair de poule et ça peut bien poète Joseph Azaragi pe na prison moi na ke na prison poète ça quoi histoire Joseph mama eza bongote tout ça ko mélanger nyonso moi na ta matin mutumbeli eza problème ya famille e fallait bombango koko ya nango internet e po olo bango parce que ça eloko moko grave problème ezo uta biso ba mama bo moni ba mama mi to saka vraiment dire te ndenga mama ni nanga dire te na bana ngai pona na ko gangela bana na nda ko beta bango na dire te na ko ba mama Afrique te. Problème est que ba mama to zara tellement dire ba mama ming ba dire te ngomuna bana ba komiko sala biloko moko ezala kate. Elo ko nyezo sanga bana na bandako. Présence ya ba papa na bango. Po ba papa so galangi ha ba papa biso ba Afrique ba zaba Lyon. Biso ba mama to komiko benga na ba tata ba papa ya bana na bandako. Bozo mona ba conséquences ezali. Tango yo mama ozala mobali na ona ndako. Boza deux personnes boko ba lolenge ni boko gérer bana na bino. Tant que vous maman, vous avez papa qui est là, papa qui est là, biso avez un papa biso liberté biso ba mama papa oyo loko la azana qui est ah et papa qui bien te papa oyo semi akende ba mama tozo bosa na tant tozo benga mibali na biso na bandako banani oba soufa kezali bana yango tota ba conséquence ya bana wana bande konanga obo mona ba mama go sepel na ngote bolimbi sangai ena nozali ba et nous problème où tu peux pas en biso ba mama tozo benga na mibali na biso na bandaku pour te biso to tika ko dondwa pour te tozo rambongo ya banana tozo bosa na ke éducation ya banana biso tozo bebi sa ba mama éducation ya bana tozo bebi sango ko benga ni papa bibi mana nda pour te nga mama na tika ko dondwa mbongo ya bana oui mbongo ese biloko mokili mama yoko lia mbongo wana oko sepela mbongo ya bana na pour te obenga na mobali na yo opesa yesu ki 100 mètres abi mana nda ko me ba conséquences ali ba conséquences on eza nini. Ma titi, balobi belefant, tango babundaka, na zamba, ba nini oe soufaka, ezali ma titi, toko miko soufri bana, bozo mwana ba konsekansi bana bako miko bomana, aba mama nanga bozo landanga. Bana nabiso bako miko bomana, bana nabiso ba frike bako miko tiana bambeli, konsekansi ezali ako benga na ba papa na bandaku. Po ete biso toti ba mama toti kako dondo, po biso ba mama toza, tukwa fuma kopesa ban edikasyon, toza radirte ba mama. Présence ya masculine, eza nécessaire na bandaku na biso présence ya ba papa ezalaka nécessaire
na banda ku ba mama na ngai forma ezope sa passe. Deuxième point, pourquoi bana na biso ba komi kokoma na bi omuna mama bota ki mwana za ki mwana muke uzu sheri ne mama msolo bi mwana ngaza ki muke na solo ati bilamba na opo na bilamba ni onga mama na li mwana ngalata di ku mwana ngata makoli akomi kosala ba makamoko o ezo sungate ba mama bana na biso milieni ni bazozala mama zola ndanga mwana na yo mama milieni ni o mwana wazalaka milieni ni o mwana na yo ke na kosangala ba milieni kontaka umuna yo mama misusu peza yo mwana na fami bino na kata ndako na boza tellement éducation a bien me bana na biso to so boko na bandako ao umuna ke na ka milieni moko muna oke ne milieni batwa mila biloko eh bino na papa na mama na ndako na bino boza tellement calme bomela kutu biloko wana te mais pour comme moi na na bino azoe ko mela babilo ko ezala kate moi na tanga ko yana butu akomi ko bundisa bino ba mama ba para na kata ndako eza wana to pesa eza faute ya bana to pesa faute ya bana po bana ba, bana msuba andenge faute msupe msu eza ba para msusu pe eza na milie bana bazokota ya wana beta ka ngosete ne ba, ba papa na ngai ba mama na ngai to kuma ko peksa bana biso milie ni to mema bana na biso po ngai na kontrola bana na milie ba kendaka eh? Mobile nanga kontrola bana na milie ba kendaka ba ndeko nanga so bo moni bana nga bazana milie ba frequente bana nga bazana milie ba frequente ba tonso ba kamo wango bana na milie na bonka ka bana class na ba tanga na class milie ka bazana ngo ya mwana oya mwasa li boso na 21 ans kala ta ko ksa 21 ans mwana nga mibale kala ta ko ksa 18 ans ba ndeko nanga bana milie bana ba fi onza ba pesa ba fi ba ndeko me bana milie na bango ba kendaka ya bana mindele ba ndeko nanga mama tango vwani milie na ya bana na biso ba frequente mingi ezo sungate bana mingi bande na betela bino lisolo na France na mona bana ekolo na biso lulenge bazo beta muninga na bango ya muke ya jeune fille et pesa nga ba chair de poule bande konanga nana tuni me bana oyo bakoma na point ya ko beta muninga na bango asala ki nini o mabeba mama na ngai tui ba pe ko edike bana na biso tui ba ko laksa bana na biso nzela malamu po ekozala bien po na bango ba mama oboti mwana na yo bien di ko ko mwana ko na prison oboti mwana o bie o ka mwana o kene ko boma mutu bandi ko za somo eh eza somo ko ba iko bet police ko bet lo porte ba iko ka mwana o batima boko na sima vraiment eza somo somo eza linga pas ko tala video na moni ba mama bazo ba te probleme o yuti wapi bana biso muso abinga na perdre mwana nga comme ça po ba te mbeli muso abinga ipe mwana ngai atsaki mwana muninga mbeli elo ko pesa nga pas mama na te ka na Facebook olubike mwana onde nga atsaki mutu mbeli et ça le coule bien pointé à qui ne bongo la motema na prison mama on l'obie bien te n'y a pas tout mama milie ba mama mingu mon osana milie ma ben oso boko la bana na open na milie kaka ma ben mais le lingo oso boko la bana milie ma ben oso mon na makamusu ça normal et ça normal te histoire ya Joseph mama ça qui histoire mususu histoire ya Joseph ça musu ko osan c'était moi non c'est qui moi na mbeli pour mutu aussi ma mbeli vraiment aussi mi mbeli o tepe muninga tu muninga age na yo muninga pe akoi pa kufi eza grave ba mama nangai vraiment esungite na biso to bokola to komi ko bokola ba kuluna na poto be to bokola vraiment bana na biso ba komi ba kuluna awa na poto be ba komi bana na biso bana ngo ba komi biloko nino bazo mela pote ba ke ko boma ka baninga na bango ba ndeko nangai nini oto zo pesa to zo pesa bana biso ba mela pote ba boma ka baninga na bango ezo pesa passe hein e pesi passe ba mama yo atuni milieni ni mama zo landa ngai oyo zali milieni ni mama omemaka bana na yo eza na bana mususu azokota na ndanga bato azobanga te nga na mona na kenda na Londres bandeko na kota na bisi ya Londres na mona mwa jeune fille moko age moko na jeune fille nanga jeune fille yango tala misu rouge onde ameli biloko telma misu rouge akoti na bisi azobanga te mundele moko atusha kika na saki na simba ki mundele atushe eh? Mundele moko pasaki anglaise jeune fille wana akwa ko saba age ba 18 ans comme ça. Abandi ko finga mundele wana anglais na kati ya bis. Bitumba pe mwana muke azubundaka bagata mama ngabi. Oh! Mena bibi so foma na ibite pa nga na vanya sous salmanik biloko ne sala makate. Biloko ne sala makate. Poko tu ba Swiss ba na ba ba Swiss ala ne muta soni son. Bana na biso o ba sana Swiss ba timide. Yena ko tuna ba mama milieni o be mema bo mema kabana na bino. Yena ba mama mususu na communauté na biso mama wana akwa boko la bana na ete mama ba yeba boto lio bana ya yo nzamba pesa yo mundela yeli koni ko beta bana okuboko la bana mama ko mano sauvage uma ko beta bana nonje yoto sana free ba mama e awa na poto ba beta ka bana te
Awa na poto mama balobike soko beti mwana mwana yoki. Tumona bana mingi, meme na fri tumona bana mingi ba kola na kobete. Tumona bana mingi ba kola, ba bimakate, ba bujakate, fuka na ndako eh. Bana ne suki la bangoni ba bujakate, ba bimakate, misu ba zoba zeme bana mibalite eh. Mwana zwa zeme bana mibalite poni kobanga bangele. Kia akola na kobanga, akwa na kobeta. Siko ba karate wana tuwute na wafri ba parana biso ba bokola biso. Tozuwe na ngoti na poto. Tozo maltrete bana na biso, ba mama, soutou yezo sa mami na ba mama bo sambela. Ba mama bozo sambela, tokota na notre, tokota na Bible n'Ephésien. Ephésien, zolo banine Ephésien 6.1. Et l'obéli nan bana, enfant, obéissez à vos parents. Ephésien 6.1, et l'obéli bana, moi ne serai auto sa babote na yo. Ephésien, toke nan Ephésien 6. Ephésien 6, toke na 3 nan go. Na 3 nan go, et l'obéli pour vivre longtemps na mokil. Oh, moi ne serai li. Oto saba parana yo afin que oko vivre longtemps na mokilo ne faisait kagawana. Toke ne faisait 4, faisait 4 et zot take biso ba parent. Bible et zot take biso ba parent. Elobi ete ba parent et sengeli biso tope sa bana biso colère te. Et sengeli tope sa bana na biso kanda te. Biso ba parent sengeli tope sa bana na biso bolingo. Ba mama bozo landangai. Nandimite mama tango yo zali kope sa mwana na bolingo mwana kosi mambelite. Pwete ki neko tia batwa libanda ba mama. Bana mingi bazo kola manque ya amour na bandako. Bana mingi mwana mama okuma na lokwa soda, hein, okena guerre. Mama ozana tante osola ozwa tata na pokwa neza bobima ki bana bake classe, bana bake partout tout na ta mwana na yo. Lolenge ni na classe ele kake. Pour mama tellement oza charge na makambo. Nena tuna ba mama na ngai. Numéro 1 eza bana na biso, ba mama. Numéro 1 ezali bana o nzamba pesi biso. Biso ba mama, role na biso bo mama, tukuma ko bwa kango. Tukumi ko bwa kango, tozota la makambo, oye ko pesa biso rien. Tozota la ba groupe, ba kamarade, ba ndeko nanga. Yo mama po, eno nime on, okipe nono bana na yo. Ota no edikasyon mwana na yo, ya bana na yo. Nazo beta sete na ba mama po, biso ba mama, tukumi ko detruye bana na biso. Ba papa ba pesa ka edikasyon ya bien na bana. Ba papa ba pesa ka edikasyon ya bien. Po papa soko a gangi, ba papa ba zalo ko ba lion na kata ndako. Papa soko a gangi, toza mwana to gangi la bana, eh. Pour moi, les mamans sont gangues, maman, soit on a été maman, ça est l'autre, maman, gang. Yo, ça les loco, oh, moi, on a zoussa la gâte. Mais son papa, tu gars, ah, moi, mbang, à saliam. Tout le monde a même l'Afrique, ça m'a même à la pote zoussalama. Mais si, quoi, ba maman, n'a tout n'a nous question, moko. Milieni, tu boko la bana, ba maman, mi, kutu boko, boko la bana, te comme l'état, comme ça va, bana pas l'état. Tout le temps, ba télévision, ba ndekolama. Tout le temps, ba papa, ya mikolo, ba boko, ma, n'allemagne, hein. Selon, ba papa, mi, zagi, selon Hitler. Tout à l'heure, papa, on a mis col, bas, on a la télévision, le lingue, nini, n'a pas foué, papa, bah, quoi, ma, le lingue, bah, viola, bango. Tout est, n'a pas foué, le lingue, bah, maltraita, bango. Bah, papa, on a pas salé, bah, vidéo, bah, zolo, bah, le lingue, bah, beaucoup, là, bango. Si on a bisou, africain, quoi, n'a, on a préféré, n'a, on a, il y aura un comportement, mon gros, tout bizarre, hein. Maman, pour le gosoté, bah, n'y a pas, n'a, que tu m'indé, bah, zoa, banana, n'a, été, bah, beaucoup, là, banana, maman. Ce qui m'indé, les poètes, à, comme, on a, point, à, quoi, koboto, là, yo, banana, yo. Parce que, ozo, quoi, édiquer, banana, t'es. Parce que oza okoma lokwa mama kuluna na katanda kuma ko beta ko maltraiter bana ko beta bana na yo boti temu yo zo beta bana na yo mama bana o ba yo kana ko beta te ba mama na ngai bana na biso eh na ke nono basiko malembe po bo yo kana bia ba mama bana na biso ba yo kana ko beta te bana na biso nga mama ni na beta ka bana na ngai te me bana ngai ba yo kana na munoko bana na biso ba yo kana na bolingo na beta ngo sete mwana o ba mtu wa kuma na bote mwana oyo mwana oyo aza kaka zombie aza monstre mwana na mama za monstre te les éducation lolongo pesi mwana na yo ya mwana kumi ko balukela yo po mwana kuma na point ya ko simba ba mama na ezo pesa pas bana ba kumi ko simba ba mama na nzoto bitumba awa na poto me mwana pe aza odasa zupe telefone na bengi pe mbila peko po ni mama na pa, mama bozo ka tena mwana yo mbila pa ye kweke pe bazupe bana pe baboto li pou ba mwana suba kena bamu mama po point munde la boto la bana ye ba ngo ebite mwana no pa baboto la ke kuna le mwana na mutu munde ebite ba sali nini est ce ba touche nzoto ba mama boyo ka nga o ba mama suza mama muka le kaki eh nga kutu bien te mwa mama on parle ka pe na facebook ayo ka soni te bien te minde le bazula nga bana na o prefere tu munde le ya boko la nga bana munde la boko lo bana po munde la bota ki bana wana ako poso pe moindo yo si mindele o balinga rabiso poso moindo hein mundele ba mona ka poso moindo die poso moko salite ba mona se balinga rabiso ba ndeko nanga soko mwana na yo tanga bana biso ne bazala ka eto bazamike bana msuba zakata ngokola aja 8 ans hein po a komina aja 10 ans
bana ba Solomon we bana ba ya ba noir Solomon ko wana Solomon ezaka tellement makasi eza pe na bana mindele pe bana solo wana tant mwana okoma age moko a 10 ans soko kasi mondele mwana no kosala enini na mi na biso mo papa tant yo mama zo boko la mwana ko ba ninga ko soko la mwana onzoto ukwe ba lolenga ko soigner mwana no pote ba solo wana ezala te so pa mondele mwana pa osa une semaine soko la rate a soko la rate osa pe une semaine soko la rate pa mondele za normal hein mwana soko la te maman ou yipi na Facebook eh baboko ou yipi pozolo ba peko tape mbanga baboko la nga bana pa ya mindele za kutubye mama si kosa incapable ya kuboko la bana na yo ya mo bana mindele ba zozo bana ba oboko la ba mama lolengo wana bozo po bote ya kabatu ou yifu mo likipe na Facebook eh moutu mo pasane parfait a wana mokilo azate ma ou yipo te ya banane ou pisa pe konse na bana baninga ba mama langa apre eh, tozo ko ba konse kasi mana biso ba kumiko bomana ba mama langa tangu yo moni mwana na yo akenda na milie moko Millions za mabe mama changer babe na commune changer est-ce qu'on vendit changer zo mwana na osuka boya koyoka ana milia mabe boluka milia moko za pa batia mindele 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 bato a mwindo ko konté boko za bien ke pesa passe mona quartier momboke mona ka banoir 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 udira tous en afrique ezo yo mona bana biso bana banoir umuni bana mindele pe ya sauvage bazali hein mais mundele za même nganda za ba kolé msuto asuto bita masona musala. Vous avez un petit peu de poule, mais vous avez un peu de poule, mais vous avez un peu de poule, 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 vous avez un na kola na souffrance na kola na boy yango bakuma na poe bana mindelo babomaka pe bazape babomaka me bakola bana moko bakola na bafoye tout mona ba dega bafoye na bana bazosala mona moko babokola ipa mindele na bafoye ba pese laisser passer mona mondela petite ka laisser passer sala loengo olingi mona no koza na 12 ans akosa ne pe sexe lolenga lingi mona mke ya 12 ans me biso ba afrique toza na limite tobi loengi to kontrola ka ba mama tolingi kimeza na banda kuna biso tulingi bana na biso baza la bien to vendre na ba couple to solo laka tant au problème ezamba couple ba papa e to na posa to ka bona to ta nan bana ni mo e ba couple to ma kota la bana na biso to zo mona bana ba komi kota na ba mbeli poni papa kuta kenda e pa kenda e bana te mama e mama ba tikale charge bana mama pe azane autoritaire te mama pe avone ko pesa vo medication yone papa ko pesa te ya to mona bana na biso ba komi kota na ba mbeli faute a qui la faute. C'est notre faute les parents. Bande qu'on a vraiment habillé papa, na 5 minutes vraiment bite bite. Na 5 minutes vraiment tous voir qui responsabilité na biso ba maman. Pour vraiment ezo songa te kota ba maman mi balé balé qui na ba rompre le quoi. To ka communauté moko incroyable balé qui peut baza pas l'aise bazo te pe ba maman. Na ba maté ngo ba oti akutu o mona ezo ke na nzela te. Ezo ke na nzela te. Mais communauté na biso ba elanda alléluia amen bandi maga alléluia amen. Même na makambo esengene mutandi alléluia amen te. Ba maman ezo songa te. Ezo sunga te ba mama na ngapo eza soni. Ko yo ko vani mama babike mama yo te ka batole kaka. Mwana na wuti ko bo mabatu. Edikasyon ni mama yo pesa ki. Milieni ni oyo mwana na yo akota ki ba nde ko na nga. Toko mako boko la bana na biso biso mwko ba paran. Ba papa. Nena teli papa mwko. Jeune fille mwko azate mana problem mwko a grave. Eh. Jeune fille mba luka grave po ba pesa mwko jeune fille wana. Ba nde ko na nga. Ba teli makile ya, pa, ya mama na eza diferent. Ko kanate na mwana. Bazui ya mobali, mobali pe makila eza diferent. Jeune fille a 24 ans. Balobi nani ya kosove jeune fille oyo, babengi mama na ye. Mama, mwana oyo azana papa te, boyoka mama. Mama lobi, ah, eza kina wakaka, eh, na bar, na kinaki na bar. Eza kaka nui moko, na pasaki nui moko, na zonga boye, na komi na zemi. Bande kona bozoka. Mama lobi ete, na pasaki kaka nui moko, na komi na zemi. Mwana nga na bote ya ye moko, na boko la ye, ye moko ti akola. Mais un jour, moi, je suis allé à la maison, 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 je suis allé. Nani ako grefe, fami nyon so mama basali testa makila, bazui moutoute. Balobi, ah, fote luka papa, bake pa mama, mama, mama bi na ibi koutou mbala mpa kenda te, na ibi koutou pa avandara te, na mwona eka plas mwona, tokoute na plas mwona gwe gwe, pa na mwona reyna mwasina ye.
mwana ne azui azui police ba azui police moko afuti mbongo ponini ba détective privé pour balandela azui détective privé bolimbisa na police te pour landela papa ya mwana za wapi bandi ko landela papa mwana na bande boka histoire oyo et le lisa inga histoire oyo ba luka papa pour ba sauver mo rabi mwana na azakri na 8 mois soki ba so mwana na soki ba luki mutute pour te ba sauver na 8 mois dans 8 mois mwana na kokufa mwana 24 ans azoloba funa ngusala tu na kobimisa mbongo na mobile na ngai poni mobile na ngai po aluka papa na ngai baluka papa munde baluka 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 ti ba ekomona ke ba kene na commune ba ekozo address papa na vanda kombo na ema kamunyoso ba ekozo pa vanda ka baluki mama baluki bolimbisa baluki na papa wana bazuete ba kene na commune balobi ah bakoma na commune po baluka papa babi mwana na ye atike na 8 mois kwa kufa baluka papa na bakoma na commune na bango po ba pesa ye. Eh ba na mairie ba benga commune biso benga commune eza mairie na français ba benga mairie pour ba pesa ye greffe bande ko na boyoka pour ba greffer mwana wana jeune fille ba commune na commune pour ba luka adresse papa na vana papa ye ba nte ba mama boyoka ba mama oko zakaka moni ka mobile na numéro pandie o moni ka kuno pandie boko ba conséquences yono loba eza ka ndenge moto obeta ba sujet a bana tout obeta li solo ya bana papa na aluke luke détective privé aluke luke a monité tia ke na commune commune a pesie. Abi akombo ni apesi komo makamune sobi. Hey, papa bombo eki komo nebo. Abi akufa na ekala, akufa depuis azarana aja 42 ans. Akufa kala babi. Hey, siko detective privé abina kukine koloba. Na mwana wana lolenge ni ke papa oya ko sove yo. Po mwana akumika na. Auzi laka chance neka ka papa na yo wana po ete ya ko sove. Bande konangai. Babi papa deja akufa kala. Mama pepa avanda kuna abala na emo bali mosusu. Fami nyo soba tansa ki makila. Mutu wa makile kukana mwana na mwasi azalite. Mwana bika papa na nga mtero wako sove ngai. Papa deja akufa. Pae kuta kufila mwana ibi ya telu nge papa na ete. Taka mama pasai kaka nui mokoi na papa wana mundele. Bande kona ngai. Siku papa wana ya detective priva bina funa luka. Eteke ngape na apara. Mwana oyo atike na wii mwa. Po wako kufa. Foto sove mwana. Ona utala mbongo te. Me na kosala tu poto sove mwana oyo ya 24. Abina luka na wa parent ba papa ba parent ya papa wana aluka koko siko ya mwana na mwasi ba papa wa botele papa abandi ko luka ba ndeko boka li solo aboni pa adresse a papa wana ya koko ya mwana wana tango a detective pour va compa betingingo na porte abike papa ki nganje za yo papa mpa bingai abina ina betelo sije ya mwana na yo mobali wa kufa yoko papa eh boka papa msu vraiment papa msu vraiment vraiment et puis c'est nga pas papa ngalo bien mwana nga lokola kufa nyoso pe kufa me detective probable yo kama nini ona yelo pona lobela yo sango mwana yo ana koko na yo azana grand problème akokufa dans 8 mois boka papa ana koko alobini etali nga itelo kwa ya kufa deja mwana nga kufa nga ne pete ona ko kana bisote papa zo bake mwana lokwa kufa bande ko kana te na koko ne mwana sauver zate abi na kangi porte bon nyoso lokwa kufa nga pe na bosa ba papa e quel mutema bo papa. Akani pepa utine mbu papa ngo. Detective wive aleli ya tangisi maa msobi me. Nani ako sove mwana oyu? Abandi suko lukabi. Me pa, mwana mbali wakufa. Ya akufa na aja karandeza. Suko mwana o nani ako sove. Papa o koko na mbali. Alobi nyoswe kufa. Toluka koko wa mwasi. Banda koluka koko wa mwasi. Koko wa mwasi kwa vanda keibanite. Me botala motema bo mama. Ti aluki aluki aluki. Detective wive abi fona sove kaka mwana. Opoza na wimu wapo wakufa. Abina na posa mbongo te bit na ngaka na sove mwana oyo. Na luka famia papa na e. Tango akute na mama. Balakse ya mama mkwa yaka atambo la kumane lukua mutaliboma. Po depui akufe la mwana mbali vini enyo tebeba. Aika na mwana oya chaki motema ye wana. Akufa. Abi am. Abi naibike mama. Yuka mundela ba mutema bo mama. Ye mta ko sove mwana oyo. Webi tanga benga kwa mama wana. Azwa telephone. Abi webike mwana yo o akufa. Azana. Azana atika mwana, mwana azana 24 ans, ana maladi moko grave, bazo luka nani ako sove. Yuka mama, yuka motema bo mama, ba mama bo yuka motema. Mama bi nazana koko, yuke sengo. Mama bi koko na ngali nga kufa. Abi vraiment nako pesa nyoso pote na sove koko na ngai. Bandeko, si plus mama nabi, lukela nga koko na ngai pote na kuta na ye. Bo yuka motema bo mama, me papa. Bo yuka motema papa wana bi ete na lukwa ya kufa. Na makabune nyoso ekufa pote watama zaki vivant. Toba neko yoka nabisote. Boyoka papa wana bengani atalite. Pweta sove koko na ye. Akangina porte na ye. Memo tema bo mama. Mama lobi ete nako sove koko na ngai. Pwete nga gante mwana nga kufa.
Nyote kufa ndo kana atike langa koko. Oweza likabona ngai. Mama ti abengi koko na ye. Arobi na koko na ye. Na koya to sabatese. Na ebi ete. Na utaka elike nzambe ako soveyo. Bande kona ngai. Bande koko yoke sengo. Siko istuwa wana ebi te soki mwana wana mwasi. Koko wana. Soki asovakie. Ubi asovakie te. Pwede toga so bande kona ngai. Tokota istuwa na biso ba mama na ngai. Vraiment tuwe bako edike bana na biso. Tozo mwana, tolo bateke, ah, nga mwana, nga nabota kie, mwana oyo, na ebite mutema oyo, eza yangate, no ba mama, no, toza pena fote, tome maba fote ya bana na biso, tozo boko la awa, po mwana nabokwa mina friki, te pa bakuluna bazali, eko pesa pasi, bana na biso kazo na bapoto, bako mabakuluna baparana ngai, bandeko na ngai, ba mama, tuku mako edike bana na biso, mwana no bende matoba mwana ngai, na lingi nangate milioni wana zo kende, na lingite milioni kumi na babiloko ya mabe. Milioni wane kopesa wele kote. Bote la mwana na ona betele bino liso na bisi ya Londra. Mwana ya asaki so na 18 mwana na tala miso rouge mwana mwasi. Azo bundisa mundele. Poni mundele tusha kie kana sake mundele tusha kie. Eh? Mundele pa sengi pardon. Mundele sengi chodi kunga sengi pardon bande kona ngaye. Me mwana wana loko asaki ameli deja biloko. Azo bundisa nga nabi. Eh? Eske na lingi kutute mana nga bata la biloko wana bi. Na Londra. Est-ce que vous vivez comme ça? Vous êtes comme ça, mais ba ana Londres bana mingi bazako beba, bande konanga. Ba mama toi ba ko édiquer bana na biso. Mama, tant yo vandi na milier moko moni okiye na milier moko ba tia ba noir, ba noir, ba noir. Mama kite milier wana. Toi na mboka mine toi na Afrique te. Po bana ta ba vandi na milier ba noir, ba noir. Bazaka ba camarade ba noir, ba noir. Ba milier ka ba noir, ba noir. Ezala bien, bana bazala mélange et ko sala bien. Moi na za pe na camarade ba noir to boite. Aza pe na ba camarade mindele. Pour que vous appelez bien que vous avez un groupe noir, pour que vous avez un groupe de noir, vous avez un groupe de noir. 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 Vous avez un groupe faut pesa na biso ba parents tant ba na biso ba osima ba mbeli ba na biso ba komi kote na ba mbeli po ba bomaka ba ninga na bango zo sunga te ba mama na ngaya mwana tuni bana na biso ba na milieni ninga na tuni ba papa bino pe bozana milieni po bana ba kuta na ka milie wana po te batia na ba mbeli ba mama na pesi vraiment ba bana ba otena ba mbeli na pesi ba faute eza na biso ba ba mama ba papa te faute eza na biso ba mama. Tolini to vivre ka likoba na tuna ba mbongo wana ba futa ka bana na biso za combien yo mama on dit non likola 200 francs ya pamba pote o sacrifier vie éducation ya bana na yo ba mama bozola ndanga to ndimi likola 200 francs to zoka na bana moko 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 200 francs to sacrifier vie ya bana na biso bo moni ba mama ba conséquence bana na biso ba komi ko bomana faute ezali ya biso ba mama ba papa te faute na biso ba mama pote to tie ba papa na libanda. Hein? Et ça, papa, papa, moussou, tu vois, ce que papa n'a pas fait, c'est maman a fait, c'est que maman a fait, maman a fait, autorité. Mais ils ont fait, maman, moussou, a préféré que tout, même il est comme moi, pour ce que papa n'a pas fait, oui, Bible le bien, ce que vous voulez, papa n'a ok, ce que vous voulez, c'est que vous voulez, bon, c'est bon, mais, il y a ma maman, moussou, a fait, maman, moubali, au kakaza, libana, pour te n'a pas fait, konza, pour te n'a pas fait, donne, dans la bonne bana. Tuzomona ba mama mingi ba mama nangai. Ba mama ya biso mingi. Ba kumiko boita bane bele bele bele. Pourquoi po bazo kambongo wana? Mama ya ligesuma boiti bana. Oya kwa njit mitu oyo mutu oyo mutu oyo mutu oyo. Akume ukonto. Ko kontrole bana na yonje bana bako ba marchandise ba mama. Po ete obi papa oyo. Auzali banda po a kontrole mbongo nangate. Po ete tukuma ko lia ba mbongo ya bana na biso. Bo mwani ba konsekansi ma mama bole laki na mona kibino bole laki. Ba konsekansi ya bana na biso. Ezali biso a parent. Tous en a faute, toi bas fautif. Tous autres qui cabanent en a beaucoup ma kubomana. Pour voir ya maman, ils ont ma cité papa ou voir papa. Voir ya papa, ils ont puissant bandeau. Papa sur quoi gangi? Hein? Bana ba yokaka. Ata bana ou ba oké na milieni so papa bi moi na gana ko bimisa na milia papa ko bimisa moi na wana. Ba papa na biso baza différent ma casse na biso ba maman, ya on est kobeta c'est na bi vraiment. Tout meka kubongisa. Faute ils ont na biso to benga nga. Surtout histoire ou ko benga na bimbi bana bandeau bandeau la Londres. Na Londres bandaka ndege komi ba pa meme ba chrétien ezo pesa passe ba chrétien bozulu ba ete
Ah, na vivre la femme seule, aux hommes mariés. Mais ok, il y a l'état. On va être aux femmes seules, ma maman. Femme seule, on a pas l'état, pèse à yonda. L'état pèse à yonionso. Papa, on a souvent, bon temps, yon robin à l'état des choses à femme seule. Maman, on continue à la femme seule, papa n'a pas l'état est bien souté. L'état tient déjà libanda, pour maman tient libanda. Mon que koko, ça pas l'état qui aux femmes seules. Mais yo zo tato la mon okono za femme sel. Mais ba okoti la pe femme sel. Tango yo tse mobile na olibanda. Mobile za la liberté. Yo monika ke toko sa na biso l'état. Pouni to zo rambon. Mais papa on yote libanda za na liberté. Yo ke ne koz la la libanda ko sa la patou. Pouni ni yo ko si ma maman nanga. Tu e ba ko bongi sa ba acte o ya ko benga na mi bali. Banda ki na Londres. Ba histoire o ya ko benga na ba papa na banda. Banda ki na Londres. E longwa na Londres. E eti na. Lokwa France. Pe bandi wani sa France to logota rakaka. Et y est-il en France, bande konanga ko benga ba papa, tant que tu benga ba papa, on a bandaku, tu es ba conséquence, bana na biso ba komi ko bomana, biso ba parents, ba mama, surtout ba mama, toi na forte bande konanga yi, na beti sete bande konoso, oya sepelite, tu es ba ko bongisa, ndeko yo landinga, on lui dit, maman niki, pourquoi zo take biso ba mama, toza na forte, ba mama, o tozo ba papa wana, to tia libanda, to ndibito tika ba femme sel, tozo mona bana mingi, hein, oh ba femme celle bazo boko bana bazan indication te mona nana mona bana ming ba femme celle ba boko la bana indication te mona mona nanzela aibi attendez ba pesa ata bonjour te ozo mona ba conséquence yango mona bana ming o bazo ba femme celle bande konanga eza vie privée na bino ba mama so lingo za femme celle eza yo so poli ko bala e koza kutu bien o bala pote ozo papa moko hein o te na nda pote éduquer bana e koza la bien mais yo lingi femme celle pote o lira mbongo yo moko mais éducation bana ni mo e ba mama tout en éducation bana te so to lingi toza ba femme celle éducation ya bana na biso no numéro 1 na vie na biso tant to lingi to ndimi to boka ba papa libanda mais tout en éducation bana te so bana ba komi ko bomana bana ba komi ko tia baninga ba mbeli bande konanga faute eza biso ba mama bande ko landinga nzamba mona bino to meka ko bongisa tango probleme yana ndako to tala bana to mona ba mama afrique ba mama afrique ba nyo ko ba mama na biso afrique ba nyo ko ba mama wa afrique o ka mama ba mama afrique ba ki mayele mama afrique bi ah nazo tala mulongo ya bana o so na bi papa ona boya ye me bana o nyo so ba ko bebat bo moni ba mama na biso ba ki tellement ba femme sage hein ba mama nyo ba sage so ba mama afrique ba ki na pourquoi biso bana na bango ana poto to zo angote. Pourquoi ça j'ai sur ma maman Afrique baki na ngobiso na poto tozo angote bande kuranga. Tokomi ka tozo komi tokomi ba egoiste ba maman ya poto. Toza ba egoiste tozo mitala biso moko bana na biso to obosa na bango. Mais to tondima. Tondima soko ba conséquence bana biso ba obomana. Fote za biso ba maman na sobo landinga ba maman bo sepelte bolimbisa ngai to meka kobongisa vraiment to edike bana biso lolenge sengeli. Tango yo moni bana mwana na yoza na milier mabe. Soko ozana poso sauver mwana. Benga mbila. Benga mbila. Obike mwana o milie ona. Omoni mwana foma mela babilo koko. Abwe koyoko bengelie mbila. Eh mama. Ke mwana abengelo mbila pote ba oboko. Ba boto la obana omike. Se mie. O bengi mbila po mbila zwa kutu mwana ana. Eh. Ate na prison pote sove mwana. Po atika ko mela babilo ko ana. Ke oyo kasango ke mwana kineko tia mutumbeli. Mama o kasango ke mwana tangisa ki makila yangani. Eh mama. Oko za nengi nwa mwana yo boti na libumuna yo. Akeko boma. Famia yangani. Ah, longoli mutu. Ou nsamba tina mokilwe ke la mo nsamba pwete a vivre. Eh, mwana no oboti mama nanga. Eza mingambo, eh. Eza mingamba mama nanga vwama. Esenge tu me mabana biso nanzi alo sambo. Bana na biso a chaque fois ma bonde liba mama. Ozu mwana na obi nzambe. Mi pepe e kota na bana nga. Te ba priye ba mama. Na bandaku. Toza ba mama lo sambo. Na bandaku a fe ki to proteje bana biso. Ba mauvais compagnie. Ba za la mosika ya bana na biso bandeko. Ba mauvais compagnie o bandeko nanga. Mosika ya bana biso bandeko lo sambo. Lo sambo ndeza li longa ba mama. Biso ba mama mto protege bana. Bana oto mema ba ngon 9 mwana libu mama. Meza pase, eh. Pasi mama po mema mwana 9 mwa. E di kuko wa mwana kuma kuboma. Mwana kuma kusaba bilo ko moko sengelite. Fo meza pasi po na nini mwana kene kota. Na milie moko mabe. Mwana ke kota na milie moko bana msuwa boko mba social. Mwana tango aboko mane na social. Azwa na etoli ya mama na papa te. Asana yo ma ba osani be yo ma ba ndeko na mona ba bo mane osani lo nga lingi hein po na mindele batika liberté liberté c'est trop na mindele hein bo tika mona sa liberté nga lingi ba ndeko na ya moto mona trop de problèmes na communauté na biso ba ndeko na bo landinga nzamba mona bino na pesi bino de gros bisous mama nik azaka wana po na ko baksa en plus ba mama na touché bino mingi ba mama so bo sepelte bo bongisa na bandako mama o moni foma itala hein o mitali sima ozongi mutu o talibana no bi ah
faut que tu biso ba mama po biso ba mama essayer to laxa ba na biso nzelo Ephésiens lobi Ephésiens 6 un lobi ba na biso ba to sa biso ba parents afin que biso be ba parents to sera toujours ba kanda te pona ba na biso Ephésiens lobi ango ba ndeko Bible lobi ango clair ba ndeko na ngai to sera toujours kanda te devant bana bana o baza ben ennemi na biso te baza bana na biso ba kila na biso ba ndeko na ngai ba ndeko to tika te mongunya azo ba na biso peut être détruit ba na biso. Maman tango vandio bi mwana ngai azama kila na ngai. Laksa mwana onze la bien. Eko zala bien. Ke toti ka bana biso lese pase. Mwana zo ke na milie moko ezo sungate. Bande ko landinga. Zamba mwana bino na pesi bino de gros bisou. To pase ba pat malamu na ba fami. Eh? Maman ni ka zama pona ko baksa implis. Nazana bino wana. Elongo bye bye. Bye.